Bato ba mandoki babomi babateli basato na mosali moko ya parc national ya Virunga Lululeki na Lubero. Institut congolais pour la conservation de la nature ekanisi ete ba mai batielaki mituka mya yango motambo mpe babomaki basali ba yango. Moyangeli ya etuka ya Kinshasa Gentiny Ngobila andimi ete bayi opposition batambola mokolo mwa mposo lokola mpe bayi UDPS na mangomba masusu ya Union Sacree bayi bazali na bokonzi. Bayi opposition ya mangomba ya Fayulu, Katumbi, Matata na Sesanga baboyi kolanda ndelo epesameli bango. Nicolas Sarkozy, mokonzi ya kala ya France, alobi akosenga bobwakisami ya etumbu ya boloko ya mobu moko ekatelameli ye mpo na kanyaka mpe kosalela bokonzi na ndenge ya mabe. Alobi na masolo na Le Figaro, andimi ete ata ndele bosolo bokoyebana.